Pour la dernière sur une fantastique info, tous les liens sont communs et Gotali Sabino évolution et projet Bomoko Kudia. Voilà, Bomoko Kudia est le projet Oyo, ba maman sans basangani pour nakobundi sansalana ville provinciale à Kinshasa. Et bon, sansala et puis ça bango, makasi ya ko sala ba projet na bango ya commerce pour nakobokola ba famille na bango. Na Bomoko Kudia. Tozali na ba mama veuve au bazali 50 na ba fille mère au bazali 25 na ba mama oyo mosusu azomo na mobali makoki ezali te ba telemi baso ba balandi biso na kati ya projet Bomoko Kudia. Au total tozali 100 na otaki koloba ya ba mama oyo tozo kamba na kati ya projet Bomoko Kudia. Voilà nde bozomo na image bazolo na loso pour nous la termino déjà que notre projet Bomoko Kudia ibandi na culture ya loso. Tozolona loso où est ça 3 mois donc tochaki pépinière le lieu comme kota na mabelé déjà pour na tozelé un après 3 mois tobuka mbuto tobuka loso wana pour na koteka pour na esunga ba maman na ba projet oyo bazali na yango. Et on avait dit aussi que le terrain ezali terrain en rotation donc dès que tolongoli loso ne bozomo na mabele wana loso ebenda ka mai et obenda mai wana nyoso mabele otika la poto poto et ko permettre biso to tcha ba kedir mosusu pour na tout continuer la route d'un projet Bomoko Kudia na biso où ezali projet ezali ya 5 cultures maraîchères au Togolo na awawa na kati ya ville province ya Kinshasa. Bomoko Kudia mezo salama na commune ya Masina na quartier Fumusuka na côté babengaka Rai un toba chinois et sika matembele ya ngwele toba legi ma ngwele utaka vraiment tozo la tsabino évolution ya projet parce que tozana besoin ya batonyoso ya bonne volonté pour akondima ko soutenir projet pona suka nango parce que c'est un projet oyo tozo bunda na yango biso moko pona ko sa na suka to la question ngo na nzela ya internet pona ko talisa moto nyoso ko zala na bonne foi ya ko contacter biso pona to iba ningi to revoluer to évoluer na projet Bomoko Kudia. Merci totala image.
mangongwe mbangu wana tiko mbangu na mtera mangongwe mangongu zilangaye mangongu zilangaye napema wana uzoke lelo ukota na mtera njitu bisuba tokumi biboba ale ukumiae lelo ukuma na bilango meriti ozimu wa chizi wana njitu kumi mwama kazi usadi mshata usala te usala te usala na mwati sogo usadi te ukumi